baza awa toza lelo na bamama veve oyo likambo lelo vome po esombeli soka likambo awa tomoni mpasi ya bacomédien nyonso baza awa na makambo elingi na kati ya internet likolo ya bakoli toyebi te ezalaki contener ezalaki biloko nini oyo ndeko na biso coquette asambwe lelo na kati ya réseaux sociaux ya de mama oyo lelo bavandi awa vome baza na mpasi ya biswadiza ezalaki 8 valise na bacontener ya bilamba na bagype toki coquette ati toza lokola 8 veuve oyo tozalaki bato oyo mama natindela bakoli lokola 8 veuve na mwana na biso nani mwana nkombo tekemaka soki de la paix lisusu ayebisinga mama do Coquette alobi bakoli ezali boluka bobenga ye nazwi telefone nabenga ye Coquette mama moko abengi biso na poto alobi abengi nga alobi ke bakoli eza epa na yo boye o mama nga nabelaki yango moni ke nini moyezi te me bakoli wana eza epa leki na ngai na nini na luozi na veni luozi leki na nga kombo na ye Lolita alors natina ye mwana na nga ya mwasi akende ntango ake akomi na luozi onde a32 ezawa te na matonge boye na boye vraiment moi ba complication ezalaki bazoyeba numero yango bien te aye kotindela ye message ya voice abi Coquette kangisa biloko kende kotika epai ya mama Mado me mama wana atindelinga voice wana kangisa biloko nyonso kende kotika epai ya mama Mado abenga baninga na ye mpo baya kozwa te epai ya mama Mado alors naokai na voice mosusu mama na ye kotindela ye na opesa bino ba voice wana kuti mwana expliquer za te po mema mulai voice mosusu alobi bo mama nazoka kali loba moko mais carton na pesa nango su ya okangama te eza polele ese fungwama deja wana Coquette ndi atindeli mama na voice wana biloko lezaki ya mutu mosusu te na bai pete ke Coquette afongola yango na baki ape donc ndenge azwaki alingende abengi bino bofongoli bosai nini bo partager mais na kati ya carton 9 koli oyo ezalaki na komai bakombo eza de la paix moi ça papa Doudou moi ça Lokuli yo moko mama sans souci moi ça papa chef Pululu Lisala Ngomba dadi Kambala donc atangi donc na bakombo akomi atindeli ngango eza na telefone moi tozona biso biloko alors tozwi elo te si tovandi ya moto azwi koli ya mama n'est pas Coquette azate a informa pe mutu te ke biloko yango déjà ese yawa boya a informa mutu te ngalo bayina ngaka rewa koli na bino moko na kobenga bino to kabola moi secret alors na ebe koli wana te. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Siècle Télévision CSTV, la chaîne de votre chaîne, de notre chaîne, de leur chaîne. Mama Adel Israël, Mama sociale. Se présenter parce que je suis déjà dans les émissions, les amis par les bourses, les amis battent la vie déjà, pourquoi ça me tourne la santé, pour y avoir vraiment la mission à YouTube, tu peux bande à Wangape, de Ronabino qui vient pendant les Ketchou, au bas de tout l'hôtel à Congo, les Ibativi, au Nirabiso, au côté toujours côté à la chaîne, Nabiso, au salon à Bavev, Nabiso, j'ai passé, moi qui maman n'a pas passé, parce que le yama wa stress, bah les bilans pour la banque que d'autres à là, c'est vraiment, tu peux y avoir, tout pendant maman aussi présenter ba ba ozanani pardon beaucoup bana na maman na souci OK maman kombo maman makasi pour tu vois maman Charlotte moi c'est papa chef maman Charlotte moi c'est papa chef maman Rose moi c'est Doudou Ngafura maman Rose moi c'est Doudou Ngafura maman Do veuve sans souci maman Do veuve sans souci nga koko bikotele beba Chico Pulolo. Voilà, koko bikotele ya Chico Pulolo. Voilà, tout ça awa. C'est bon. Maman j'ai les pieds. Moi aussi j'ai fait papa Lokoli. Voilà, tout ça awa lelo tout moni mamboyo lelo ici na réseaux sociaux. Mamboyo eleki na internet babi de na biso Coquette
oyo azwi soi-disant bilamba na bino oyo tomoni ke baaudio ebimi biloko ebimi parce tokozwa vraimen tobanda na mama mabe parce que yo moto opesaki biso obengaki biso likambo yango eza nini? Merci na bino bambote na bino nyonso. Alors aki bino ba mama 8 ba veuve 8 na mwana na bino de la paix biloko lezaki ya mutu mususu te na bai pete ke coquette afongola yango na baki ape donc ndenge azwaki alingende abengi bino bofongoli bosala nini bo partager mais na kati ya carton 9 kolio ezalaki ona komai ba kombo eza de la paix moi ça papa Doudou moi ça Lokuli yo moko mama sans souci moi ça papa chef Pululu Lisalangomba dadi Kambala donc attendez donc na ba kombo akomi atindeli ngango eza na téléphone. Alors maman na ebisinga bongo abi ezaki te ke koli ya coquette siko mwasi moko boya ebibiso taza musika za même pas ndeko ya papa bana akaniseli bango alobi atinda pona ba veuve na ba orphelin po ya moni même bible ezolo ba kaza zambe ya ba fille donc azui kaka pa ya ba papa on les ba tindi man caché moko ya epe siko yolo ba opesa te na sambo nini yango lisusu nini yango oh non pesa subilo kana te non pesa subilo kana te oh to solo la que le bezo pesa na pe na voice mama bikima buzoba rage que nous a biloko wana ngasko na tuni voice pesa na tuni so na zwi biloko ngo na me mama pa mama mado akabola ngo biso abina nga en tout cas biloko na nga ezaki biloko na sa na ngo boutique eza biloko ebele atinde nga siko badina bakoli yango photo non carton nga atindela nga nini moza na ba3 nayebisi koko etabengaki bino natuni zize koko etabengaki natuni tuni oyo abengi te. Alors navanda na nga nayebi kaka ata mosusu ayokaki sango me emiyelaki te koyeba mpe kolia ngo nayebi ete eza nini eza mbongo to nini wana pe nayebi te nabenga ye mpe lisusu te nazelaki ye nde mutu ayebisi nga ye fo arapele nga lisusu malamu biso tozwa ndambu tokabola tokozala na congélateur toza na biloko moko na kati mais tokoteka ngo ndenge moko te ube toza na congélateur mais toza na biloko oyo eza na kati eza ndenge moko te boko na babombela baninga pourkui nga nabengaka sikoyo nayebi sojizenga me nde nini yo baye kotikela yo bengi baninga to ndenge nayebeka ke kolegi na ye. Merci na bato oyo baza awa toza lelo na bamama veuve oyo likambo lelo vome po esombeli soki ya likambo awa tomoni mpasi ya bacomédien nyonso baza awa na makambo elingi na kati ya internet likolo ya bakoli toyebi te ezalaki conteneri ezalaki biloko nini oyo ndeko na biso coquette asambwe lelo na kati ya réseaux sociaux ya de mama oyo lelo bavandi awa bomo baza na mpasi ya bisoi-disant ezalaki 8 valise na ba conteneur ya bilamba na ba jip tobi coquette ati mama minene bila mama mado bi coquette nazo lata na ba film nyonso toyebi te tokoyeba basi présenter te bamoko na moko parce que mosusu déjà balekela ba émission ezali ba liboso na baye mosusu batala bino déjà kokoza moto akolakisa te po yaza vraiment ya biso ya YouTube tokobanda awa nga mpe ndeko na bino toza lokola 8 veuve oyo tozalaki bato oyo mama natindela bakoli lokola 8 veuve na mwana na biso nani mwana nkombo tekemaka soki de la paix. Alors na 8 veuve wana awa bomoni biso toza 5 mwasa mundweri mwana beli akende na hôpital po mwasa mundweri pazali mwasi ya dadi Kambala azwi mwa retard parce que azala na mwana moke fo asokipe ne na bambouteillage lelo rentrée scolaire donc azwi mwa retard mais aza na nzela azoya donc eza lokola bato mibale nde bazangi 3 na kati na biso ya Lisalangomba ye aza actrice ya théâtre asala théâtre donc azwaki engagement ya tournage moko boye mais baimage na ye eza déjà na kati baosangisaka bomona. Alors ezalaki le 23 décembre kokota abengi nga coquette abengi nga ayebisi nga alobi mama do naza na koli moko awa
mais nakoluka nabenga bino dimanche eza dimanche mpo tokabola moi secret tosololaki lisolo esukaki wana Coquette nga nayebi Coquette aza actrice na biso ya théâtre aya kosala émission na nga mpo ezalaki 11 ans ya sans souci na 13 ans ya madilo nde nasalaki na ye émission nasalaki na ye nyonso mibale à la fois tosali émission bon bato kaka nde batalaka ta mosusu yango namona Coquette abikoli banda le 23 décembre Coquette abenganga lisusu te oui na 2020 Coquette abenganga lisusu te nayebisi mpe baninga ntango tokutani nayebisi koko Coquette abengaki bino natuni zize Coquette abengaki natuni oyo abengi te alors navanda na nga nayebi kaka ata mosusu ayokaki sango me emiyelaki te koyeba mpe kolia ngo nayebi ete eza nini eza mbongo to nini wana mpe nayebi te nabenga ye mpe lisusu te nazelaki ye nde mutu ayebisi nga ye fo arapele nga lisusu alors abenga nga te ti tokomi na février awa semaine oyo kaka oyo euti kosila oyo nde namonaki mama moko na poto abengi na France abengi ngai alobi mama do olimbisa ngai natindelaki bino bakoli epa ya Coquette est-ce que ozwaki nabi bakoli ngapi nayebaka Coquette abenganga le 23 décembre mama nabi bon bakoli ekomaki le 22 ngabi abenganga le 23 ayebisi nga bakoli ezali awa me nakobenga bino tokabola mwa secret mais abenganga lisusu te nga mpe natika parce que nayebi makambo yango te ye mutu nde abengaki ifala rappeler me arapelaki te bon mama na obengo lisusu plus tard eleki 2 jours mama wana abengi nga lisusu ayebisi nga mama do Coquette alobi bakoli ezali boluka bobenga ye nazwi telefone nabenga ye Coquette mama moko abengi biso na poto alobi abengi nga alobi ke bakoli eza epa na yo boye oh mama nga nabelaki yango moni ke nini moyezi te me bakoli wana eza epa aleki na ngai na nini na luozi na veni luozi leki na nga komona ye Lolita alors natina ye mwana na nga ya mwasi akende ntango ake akomi na luozi onde a32 awa te na matonge boye na boye vraiment mwa bacomplication ezalaki bazoyeba numero yango bien te te kaka semaine passée awa semaine passée kaka na février bon mage amona ye ndako yango me ndako ekangama mutu aza te mwana zongi me na informaki baninga na nga baveve ngani napesi adresse epa baveve nyonso ntango na ye kobenga veve ya dadi mpo napesa ye adresse nde alobi o te nga Coquette ayela ye nga koli moko ye mo mutu aye otikela nga me ezalaki ya kofungwama kaka natiki kaka natiki te ndenge ainforme nga wana natunaki te soki apesa ye na janvier soki na décembre wana natuna te nayebisi mais pourquoi yo nandimi teke na décembre parce que nga na Gisèle tozalaki le 27 décembre mpo tozala na réunion moko ya basa baartiste comédien tozalaki le 27 nde na informaki bango soki Coquette abengi bino wana tozalaka le 27 décembre nandimi teke ezali na décembre zela bite nga ye kotikela nga mezalaki ya kofungwama apesi nga na saka me moko alobi ye moto akabeli nga alors mpo nini alobi ne kutu pourquoi pas osinelaki baninga ke yo ozwi ote yayebisei nga ndenge napesi yo nazokende mpe kotikela mwasi ya sans souci nazokende kotikela mwasi ya pululu atangi bakombo kaka na vérifie bango nyonso nde na vérifie bazwaki te me napesaki quand même adresse oyo Coquette apesai nga ntango mwana uti kuna amoni moto te nabengi Coquette telefone esone mutu ayambi te nabengaka toafe esone mutu ayambi te tina ndenge mpe telefone wana ekangami lobi nango ndenge moko nabi bon nabengi mama wana parce que ye mama wana nde mutu abandaki nga nayebi te nabi Coquette natini mwana moni ndako ekangama me nga nabengi Coquette telefone esone ayambi te naye obenga telefone ekangami yo moko benga ye loba na ye soki biloko yango eza aede biso aya tika te mpa na nga bongo baveve mosusu wa kutu nayebisi mamango soit nga bonaye kobenge lisusu nabenge lisusu alobi na nga mama do yo solola na ete ngamu nasololaka na mama wana abayi na nga napesa biloko na ngamu nakabola biloko napesa soki baofele soki nini
nde nayebisaki mama na ngai alobi yo olobaki na ye akabola biloko apesa bofele mais mpona kozwa biso tozwi na biso te mais namoni elobeli na ye komi lowa neti akanda na evitaki parceke nalingaka bongo te na evitaki mama ngo aye kotindela ye message ya voice abi coquette kangisa biloko kende kotika epai ya mama Mado mais mama wana atindelinga voice wana kangisa biloko nyonso kende kotika epai ya mama Mado abenga baninga na ye mpo baya kozwa te epai ya mama Mado. Alors naokai na voice mosusu mama na ye kotindela ye na opesa bino ba voice wana kutu moyen na expliquer zaza te po emema mulai voice mosusu alobi bo mama nazokaka liloba moko mais carton wana pesa nango su ya kokangama te eza polele ese fungwama deja wana coquette nde atindeli mama na voice wana na ndenge mama ngo azolela koma yo fungola biloko bakolo biloko nga natindeli ifalo benga bango bazala wana po bango nde efungama na misu na bango po mama na lobaki natindi bakoli wana eza na kati ya carton mais oya bino nakangi natie bakombo donc c'est lokola 9 na mwana na biso wana na biso 8 alors biloko biso ezalaki kaka na kati ya carton mais libanda ya bakoli oyo yakangaki atiaki bakombo alobi na ngai eza bajine babasket bapantalon banini biloko ebelebele kaka bafantaisie eza na kati donc wana ezalaki eloko moko mutu na mutu apona boza na bana mutu na mutu apona moniki oyo ekoka mwana na ye oyo ekoka mwana na ye bona bozwizwi ezalaki bongo alors banda wana coquette mpe abenga nga lisusu te nga lobi te nayebisi bango totika temps lokola tobandaki yango jeudi vendredi samedi dimanche soki biloko eza coquette mpe olinga te ke asambwa akoya kotikela biso ye moko toza mpe bamikolo te toza bamama te akoya nango soki ayaki nango tozwa mais lokola ayaki nango te mage ata ye ayoki na réseaux sociaux mutu nyonso to alingaka kima likambo mutu nyonso aboyaka ngambo mutu nyonso aboyaka soni coquette fallait aboya soni wana aboya ngambo vendredi samedi dimanche 3 jours wana ta mosusu tonga tozwa na biso biloko alors tozwi eloko te ti tovandi ya moto azwi koli ya mama ne pa coquette aza te ainforma mpe mutu te ke biloko yango deja ese yawa boya ainforma mutu te nga lobai na nga kaka wakoli na bino moko nakobenga bino tokabola mwa secret alors nayebe ekoli wana te mama wana ayebisi nga boye nasengaka na ye atanga kombo na nga te apesa kaka namonaki ke nga naza veuve na mama 9 enfants mobali akendaka mosala babenga mbamo mobali akufi alors pasi wana nayebi yango kozanga mobali nde nakanisaki nakangisa ta biloko na nga nasomba biloko ezala na ndako na nga naya nango kisasa mpona fungola magasin na ngai alors nakangisaki biloko wana nasunga bandeko na nga oyo baza lokola nga ata na bilamba oyo bango mo balata bapesa mpe bana alors eloko eye kolamusa mama wana eza nini alobi mama ado ozela natindela yo baimage namoni blouse moko natielaki yo na kati ya koli wana bakanga natindelaki yo ya soki valentino ngai yangana nazaka na nga na poto te nayebi nanga makambo wana te ngai so bopesi kaka na lati alors namoni yango na nzoto na ye alati yango atourne nango natali na bi o blouse natiele mwasa sans souci ndenge nini coquette alati nde eloko esaliki nabandela émission mpo nazwa su banimero na bino nabenga bino mpo na verifie yango monike na bengi alors biso tomoni nini tozwi te déjà vous avez posé des démarches sur les réseaux sociaux. Est-ce que coquette vous solo n'a été soit proche n'a pas contacté binoté? En tout cas, koloba penza ke ba proche neza aye moko. Ngana so ni mbala liboso na nga pesa ke adresse. Na ndenge pe batu bakena adresse ndoko ezate. Voilà, ngabe na zaki moi expliquer ko na coquette na benga parce que ngalo bana yo information ndenge zaki tona so na coquette ali peut-être yo siliki peut-être pour zo ki te mais ba ninga mso mamso ve ba zo ki lokola moi si ale fait pour lulu abi les choses qui bloko na yo na moi si ben nani ya dit kitambala pe et pas zo ki bloko na peut-être de temps à mon de l'autre tournage pe na dit na défendre et le comme na kati ya comédie ba on tourner presque chaque jour parce que mata ya ko moi na tête yo be pe le personne so côté on n'a pas yo zo qui alobi nga asaki
déjà ozwaki monsieur nazwai na osali nga abenganga le 22 décembre jour bloko ekoma na bana posala émission kokete abenganga ayebisinga biloko mo eza batimbeli yo tomona ndeni ezaka vendredi si je me trompe pas ayebisinga tomona na dimanche biso nyonso bamama depuis wana mpe nabengaka ye na bandaka kobenga azoyamba oyamba ti aoyamba te nakuna voice mo natindelaka wana kuna yebi nanga teke ute pa nani na ngai kokoba te me nalobi kaka po déjà akoselinga makambo nayebi mpe teke ute pa nani nga mpe nayebisinga kokete nga na voice yango olobai nanga obenga yango olobi ke biloko mo eza ya ngai na bana donc comme toandi koma déjà na bafete awa yango moni na obenga soki oza reconnaissant ke oza na biloko mo yanga benga ngai mpo okomokanga telefone nazobenga yo ozoyamba te pardon ozoyamba te so omoni ke oza na biloko na nga obenga so mpe eza yanga mpe te bon yokaka parce que yo nde moto yebi motu atindi biloko yango nga mpe nayebi nanga moto yango atindi biloko yango te moyen mpe nasere mpe eza mpe te donc c'était ça bon banda obenge mpe atinda abanda mpe suku yamba te naye ovanda namoni mwasi moko abengi nga ndenge kaka bakutanga nkombo na ye ke makoko na mpe na voice na ye première jour soir makoko olimbisanga vraiment naza ndeko na yo makoko bakolimbisa ebebele boyini te omoni natindi biloko mwese bozwi me pa nani biloko mwese pa nani wanga je nabosana nanga kutu koli ya décembre wana parce que ezwi temps mingi tu vois donc ezalaki suna motu nanga te nde ye koyebisanga natindi biloko mpako nga bia na yo kaka abengaka nga nga kuna nazali na idée teke akoki kolata ye déjà kuna amoni soki nini bon mpo na kosoigne kaka ape moto etenga bino déjà abenga ngai c'est vrai mais est-ce que ozwi biloko yango ayebisinga kaninga ayebisinga yo ozwinga bino nazwi biloko nakokondima te ke nazwi eloko nazwi te ntango mosusu eza na eloko mwa mabe na kati ntango mosusu eza na eloko moko atiaki ke bozongiselanga sikoyo so nandimi ke nazwaki oyo nakozongisa euta nga je suis obligé à rebattre la vie. Dans un bloté, coquette avec ça, appesinga bloté, appesinga elo monté à bandila. Moi c'est Adadi. Non, moi je ne sais pas, moi ça Adadi Tosola qui n'a pas voir César. Moi ça Adadi Abisinga, il y a Zouaki, robe mon corps, deux blouses, foulard, sac, coquette avec un kabela qui. Habité qui va tenir les barres. Habité à kabelier, c'est une ma fantaisie. Ye pe kuto Abisinga bi. Biko yo zui ngabi na zui te abi amebise nga ke tonga olongwa awa zo yamba moko epana yo ngaba tukana moni ete bino webi ke so nga na zui nga mama do ebi nga so ba bing place ba veve so banika ko benga nga ye na benga ba onyoso nga ba benga se ba bengi bino nga za na esprit te ko so ki ndeni po eloko so de ba bemis ba opesa ba veve ata so ba pesi nga na bombi ba opesa nga nyoso te ya ba ngote ekozonga mamu biso to zwa ndambu to kabo to kozala na congélateur to na biloko mo na kati mais to teka onde monte ube to na congélateur mais zana biloko oza na kati za ndenge moko te bona bombe na baninga pourquoi nga na bengaka parce que na sisi nga ndeni ni yo ba yeko tikela yo o bengi baninga to tenga na ebeka ke ninga ba ki olongwa awa mbala moko yo ozwa mbala moko yango wana nabengaki yo te nga mosaki mabe nga tobengaki me tobenga bamama do po mama do mpe ntango mosu akoza na mposa biloko na ye nga wana yebi te ke babilamba oyo ya mama mado deja bamonango na nzoto na ye nga oyebisi ekanga bifo tozala na bomoko moni nga nasala aso amonika mbala moko nabengaka bino nasinga na bino mpe fosa kokoprome eza te na bosana et après naye kovanda na mama mado abengi koko ozwi kolinga yango koli yango ezokende mate kitabo nga amoni nanga koli te nini yango ote biloko moko batindela ye biso nga kokete abengaka nga le 23 nga abengaka nga le 22 donc abengaka nga ere azozwa biloko wana parce que nayokaka nga ndenge azoba na ozela nanu kokoya biloko yango ozela nanu azalaka na agence oui donc nga ese namoni nanga biloko yango te namoni mpe kokete mekana kobenga nabengaka ye mpe ayambaka na ye te naye obenga ye ayambi te l'équipe que biso aye koyamba après ntango
mais kokake makambo ngo siko maman ngo siko comme ko benga e moko le la nga ko vraiment pardon a benga na benga maman donc aux blocs ngo ba pesa en fausse adresse et moi ça pas chef qui ndaki na ebité hein moi ça pas chef moi ça pas chef qui ndaki na ebité so fait nini mais abini na moi ça pas chef qui na to sonne ça lokuta nga zela azongi senga ba boss oyo ya ye ko kada pesa ki adresse nana moi ça pas chef nga nzebise ke justement koko na moni oza jeune maman ke bango zwa courage ke no za biloko wana ngasko na tuni voix pesa na tuni so na zwi biloko ngo na mema ngo pa maman mado akabola ngo biso abina nga en tout cas biloko na nga ezaki biloko na sa na ngo boutique eza biloko ebele atinde nga siko badina bakoli yango photo non carton nga atindela nga nini moza na bacarton affaire nga biso soki akomaki carton mpe kobalaka kombo eza na se est ce que wana oyebaki biso okoma te mpo alakisa biso kaka atie kombo akokete atie carton alakisi ngango ke toso mpe na kokete sikoyo benga ye ok ngapi na yo benga kokete nde yo ya mama kokete nde nini bien biloko wana nde nini ote biloko yango ezali eza nango na okama likambo yango ndenge ekomi boye eza nango kanga mais nayoki bamama balobi yo otambusi bango otambusi bamama vraiment mpo nini boye ote natambusi bango te bango bakende wapi kokozi yana natuna nabenga na moto yango natinda yo akende wapi babosaninga babenga kpak tokati buna rappele namoni 18 ans ote bakende kuna te mais babisiko babima bango pesa ngo epana nga nga naza prêt yo ebisanga place ozali nga na ya kozwa ngo mbala moko ole tokende tozonga sikoyo nga nalingi nakutana na yo ndo memanga place biloko ezali mpo adresse ozopesa bato bazomona bango place yango te nga mwana keno eza te biko na obela sikoyo ozobela vraiment ndenge ozwaki engagement ozwa biloko ya bato ebe parce que na oloba ne susu teke mpona nini nakopesa lokola conseil ozwa engagement ozwa biloko ya bato ebelebele bon biloko eza na kati yo oyebi te mais sikoyo nde nini okende kosundola yango epai ya moko boye okende kosundola pa moto soki masolo alobi ya ba 3-4 jours mais sikoyo ozwi yango okesuka pa moto sikoyo so moto wana afungoli yango mo teke bato bakomi deja koloba ke yo ozwi bilamba omoni teke oyo bima na oka lokuta moko boye moyibi na makambo mpo eza biloko ebele oketika mpa moto mosusu mpona tokati wana aye lisusu korappele ngai ye moko nga bipesanga adresse kasi biloko bioke te apesi nga adresse nga na rappele nga atosango opesi nga kaka baadresse oyo bamama baokende bazokoma te mboka oyo ozotinda eza mboka bato bakomaka te kasavu ntango nayebisi ebongo nde akati ezwa kaka ezalaki na ba 15h na bon na okende na ba 15h ote na bana nasama bana toyokoma ba 19h 18h si je me trompe pas na moni appel na ekoti koko na sambo nini yango lisusu nini yango napesa su biloko wana te napesa su biloko wana te tosololaki olobi ozopesa na mpe na voice yango anga bikima buzoba kima yo yebi mboko eza mboka elengi babetaka bamasolo makambo bamoni te bakomisi yango soki ndenge nini kima ngo opesa te po ano te natali namoni kuna bazoloba kombo na ngai balobilobi balobi banani o mama wana nabi te mama atali biloko ngambile te kosala erreur wana te baveve bana kanda no makasi po eza na baofele mosusu balataka te or biloko na bango ezali bataki te mpo mbongo ete bapapa na bango bazalaki te sikoyo mwasi moko boye ayebi biso te aza mosika aza meme pa ndeko ya bapapa bana wana akaniseli bango alobi atinda mpona baveve na baofele mpo ye amoni meme bible ezolobaki aza nzambe ya bafeve donc azwi kaka part ya bapapa ngo nzambe atindi mani kashe moko ya epe sikoyo yoloba okopesa te kima buzoba na avasana bikima buzoba kolinga ngo te nga nayebi kende oza trop jeune okozanga fiancé te fiancé na afandaka boye amona bamama babandi kotomboka koloba mabe mpona eza kitoko te belle famille na mpe evandaka emonake mwasi ngo tolinga tobala
bo bando lobaka na ye moyibi bando bane lokuta loba n'importe quoi na yebi te onini bato bakoloba na monoko na bango oyo kaka ekoki kobima oyima akana na mobele ebima ya mabe évite ngaka azali kutu nde aza na ayoki ke na meme akanisa aboyi na ye abenga bibo koko nde nabika wana napesa lisusu te na wana apesa ngo fona asala émission nalakisa babiloko oyo balobi ke nga nayibi nga natuni bon sikoyo so osala émission bachemise oyo olataki okozongisa na kati mpo ata ozongisi bachemise yango oyebaka ke yango wana deja olobaki na ye ke bakoli eza ya kopanzana kima buzo bandeko na nga pesaka biloko yango bima na kati baversion bimi tellement belé dans les réseaux sociaux, baversion votre tébino beaucoup c'est les makambu beau sanala maman poto tout ça. Selon même de bon ils se sont à jouer explication correcte c'est pas pour quelque chose par parce que bilo wana. Maman on a ta matinda qui alors ba bina yé mo bonde azwa yango lo ngaki te signifie que oh maman malo na nte. Yaki bilama akona nyenga kabola bilo bilama. Version na bino ko tia mote. En tout cas, version na toyokite. Mama na bafo isezati. Bozwazwango boyoka. Mama na alobaki bongo te. Ngamo na yebisa keke, potanga bando so aloko ko répondre ngake yo yebani na ete na moni lokwa mwa manquement boy na menda naki. Na tuni kaka ye mama ngo parce que likambo eza ye. Mama Mélanie na otanga kombo parce que choix ezati. Na yebi yebete mama Mélanie. Alobi na mama donga na tindi biloko wana kuta yebisi ngabi nga na yebi te soki koketa azala na orphelinat mais natindaki yango mpo na 8 veuve na de la paix orphelin moko de la paix nayebi ya mwana biso sala théâtre mais nayebi aku te soki azala orphelin de la paix mwana mami waso naoyeba kutu teke ye nde de la paix omoni sikoyo alors abi ezalaki bino bamama 8 baveuve 8 na mwana na bino de la paix biloko ezaki ya mutu mususu te na bai pete ke coquette afongola yango na baki ape donc ndenge azwaki alingende abengi bino bofongoli bosali nini bopartage mais na kati ya carton 9 koli oyo ezalaki oyo na koma ye bakombo eza de la paix mwasi ya papa dudu mwasi ya lokuli yo moko mama sans souci mwasi ya papa chef pululu lisala ngomba dadi kambala donc atangi donc na ba kombo akomi atindeli ngango eza na téléphone alors maman na yebisinga bongo abi ezaki te ke colis ya coquette ezaki pona bino 9 tant tozo ba 8 veuve na mwana na biso parce que mwana mama iwaso aza mwana na biso donc 9 mwana na biso soki azwaki wana biso toyebi te lokwa nga naza na yebi ka ba numéro ba veuve ndio moni na contactaki ba veuve nde veuve moko kaka ya dedi kambala nde alobi no nga aye kotikela nga nde ezalaki bongo ngai nanga tuna mpona likambo ya adresse nde olobi ke azalaki fausse adresse bamisusu bakendaki baseke trouve te olobi otindaki mwana nani rachel akendaki akutaki porte fermée akutaki motu te mais tant qu'on avance mama biso koko alobi ke bayebisaki comme oza jeune olandela mais coquette après ça comme même adresse wana nayebi te okomaki tokomaki te parce que soki adresse wana pas na ye mon coquette alobi yaka ozwa biloko en plus ya mi mosusu bango baneti nini maman Gisèle mosa papa dadi ye quand même azwi colis est-ce que azwi colis na même adresse wana bapesaki bino to ye oyo aye ye moko akotikeli na ndako non esaki ngango na mama mabe le même adresse na voice ba répondaki déjà que na moi sa papa chef alobi akite on explique maman mabi mais moi na kende kuna ezate pour adresse au pesinga maman mado atindaki mwana luki bayebi kutu ye te ndenge bayebi kombo wana te oyo atindaki bayebi bango te abi mutu mosusu mpe atindi akendaki kuna akomi bayebi kombo yango te soki mpasi ezotinaka na mboka oyo bato bakoma te wana nga na okili te mpo bato nyonso bakei bamoni te seke nga mpe so nakei na omona ata abengaki ngai singa mashali kende na losi A32 bakoli na biso eza kuna va ya coquette esi adresse wana otuna mwasi yango lolita
kabi nakokende naimntana okezwa koli yepa yebisinga soki okeye ozwi obenganga mpona azotinda mwana mpe akende boso mbula mpe ebandi kobeta nakete naye okende apres mbula wana siko ye mama do abengi nga lisusu ye mama ngo mpe kuna na poto abengi nga lisusu mama okende nano okende kozwa biloko na bino mpe okende okende nazwi kutu moto nake nakomi na adresse natuni A32 balakisi nga 32 yango wana porte rouge nake na porte rouge natuni loyebi lolita naolukaka maa lolita toyebi ye te toyebi kombo wana te mais eza na fille moko akoti na porte wana bakoti sika te kombo ne toyebi te ngai bia wana ezaka ye bapesi nga tikiti navandi oyo abimi ka siko abi nazele ndango navandi i ba 20 minutes tomoke ba 17 ngai natiki biloko na ngai ya momo nabimi nazongi natiki maloba na lupango wana nango ya lobi na ntongo awa nazongi mpe mama mpe abengi nga mama wana ya poto abengi nga na explike ye mpe nakendeki nakuti ye te nakuti ndako ya kokanga nabengi mpe mama do nayebisi ye nakuti ndako ya kokanga nakuti ye te me na okelobi na ntongo ye mpe ayebisi nga okelobi na ntongo soki ozwi osala nga sini mpo mwana akendeki mpe akomi te akomi me amoni ye te ntongo mpe olienake makambo na nga nakenda mte nakebandela kuna koli nabandeli kuna nakomi kuna mama loba nga ndenge ka mama do alobi le 22 décembre navandi na ndako nazwi appel moko oyebi nga bonjour mama na ndeli bonjour oyebi nga nazali journaliste moko na tourna na yo une fois kuna epa na yo soki ezalaka 13e anniversaire ya vie oyebi mama moko mama atindeli bino bilo bona kobenga yo to dimanche tosangana na pesa bino bilo tovandi te mikolo eleki nabosani na ngapi lobi awa mama do abengi kende na aveni bo okende epai ya journaliste epai Coquette apesa yo biloko me biloko yango eza na moto oyo atikeli komone lolita sikoyo nalingi nakende mbula ebandi nakete lisusu te ntongo etani natelemi nayebisi nake mwana nga aza na libala na ye nalangi ngazi tokende mpo yo omema koli mama do alobi il faut basengi bafilme koli wana soki ozwi yango bafilme yango eza na kombo koli na koli eza na kombo tokenda mwana tokomi na nimero wana te toyebi ye te tokenda nimero mosusu toyebi ye te tomoni mama moko azosukola bilamba na ngambo totuni ye mama wana alobi lolita bolobi journaliste bokende na lopango wana tokati ti tozongi na lopango wana tokoti fille moko na fenêtre biso tozaki libanda na mwana totuni tozoluka lolita fille wana azongiseli biso alobi awuti okende kaka sikoyo ake tournage kaka sikoyo kaka okopesa biso nimero na ye tobenga ye merci na bato oyo baza awa toza lelo na bamama veve oyo likambo lelo vombe po esombeli soki ya likambo awa tomoni mpasi ya bacomédie nyonso baza awa na makambo elingi na kati ya internet likolo ya bakoli toyebi te ezalaki conteneri ezalaki biloko nini oyo ndeko na biso Coquette asambo lelo na kati ya réseaux sociaux ya de mama oyo lelo bavandi awa bomo baza na mpasi ya biswadiza ezalaki 8 valise na bacontener ya bilamba na bajipe tobi Coquette ati mama minene lilo mama mado bi Coquette nazokolata ngo na bafilme nyonso toyebi te tokoyeba awa base présente te bamoko na moko parce que mosusu deja balekela baémission ezali baliboso na baye mosusu batala bino deja kokoza moto akolakisa te po eza vraiment
ya biso ya YouTube tokobanda awa nga pe ndeko na bino Kevin Panda Lekechu oyo bato tu kotalaka Congo Liziba TV bolingaka biso okote toujours kotala la chaîne na biso oyo tokosalona baveve na biso eza mpasi mwange mama baza na bapasi baza elongi ya mawa stress baleli bilongo na bango keka otalati vraiment tokoyeba tobandanu na mama ose présente bato bayeba oza nani pardon bokobanda boye na bamama nga na ok mama kombo mama makasi po tosheba Maman Charlotte, moi c'est papa chef. Maman Charlotte, moi c'est papa chef. Maman Rose, moi c'est Doudou Ngafoura. Maman Rose, moi c'est Doudou Ngafoura. Maman Ado, veuve sans souci. Maman Ado, veuve sans souci. nga koko bikotele veuve Chico Pulolo. Voilà, koko bikotele veuve Chico Pulolo. Voilà, tout ça, c'est bon. Est-ce qu'il y a bien le Bonjour, bonsoir, voilà, du tout, voilà, la biso, voilà, Kevin Panda Lekechu, voilà, Congo Liziba TV, voilà, la chaîne Nyon Sezali, awa, oyo, le logo, voilà, avec Omar Yindi, Sobel, Kamunarati, Internet, Oabi, Ndonabiso, Comédien Nabiso, Coquette, Oyo.